mesdames et messieurs, bonjour. Nous sommes au deuxième jour des grandes festivités, le 12 février 2019, qui ont marqué le 105e anniversaire de la naissance de sa grandeur, Daniel Charles Kisoloke Lukelo, premier fils de Papa Simon Kimbangu et de Maman Marie Muluka Wanga Nzitani. Comme vous le savez, ces grandes festivités sont dédiées au groupe des volontaires kimbanguistes, raison pour laquelle depuis hier le 12 février 2019, ces derniers sont montés en flèche en Kamba pour fêter aux côtés du chef spirituel et représentant les gars de l'église kimbanguiste, sa divinité Simon Kimbangu Kyangani. Vous avez donc suivi l'essentiel de cette journée à travers les images que la Ratelki vous a proposées. Eh bien, nous sommes donc au deuxième jour. Vous savez, un deuxième culte spécial sera une fois de plus organisé dans le Saint-Temple de Kamba sous le leadership du chef spirituel, sa divinité Simon Kimbangu Kyangani. Pour s'en convaincre, mesdames et messieurs, suivez donc cette première partie du culte spécial, le deuxième culte spécial de ce mercredi 13 février 2019. Nakumbwa se mwana ye mwana federa wandongo tata kisolo kene mukelo za minuse wandongo tata jalonga na kiamani za mini mwana wandongo tata jameta kumutuma Josefe luvuva mukulombe na mwakoko kajitatu luvuva mumwafi kanzaya mvivu kuvenu na maku mogo munakula kwa ngese ye mwana Bongisela biso ba indo bila ka oyo
Yeah.
Thank you.
Baye bayaki sima otangaki na mokanda ya pisom 111 dzwaki verset a yambo kino ya misato pisom 111 verset 1 à 3 otangaki na exode 20 verset 1 à 17 sikoyo Okotanga na mikanda mibale. Okotanga na mukanda ya Isaya. O Esai. Esai to dit chapitre 11.
tokotanga na verset 1 à 2. Toko sauter toko dwa verset 6. Asima toko kena na mukanda ya baloma. Na baloma kuna tokotanga baloma 13 verset 11 à 12. Manko abianga te milikati nzia uta nzia moi nzia mfaladi nzia be to simo kimbangu kyangani mfaladi mamwi lu mari ntela be ola papa simo kimbangu kimkwe yo bebe bien tuin medile di bebe ba kansana ta Bele yen entan le fulan, ou a pion fule pe bebe le la le mfange mon. Anya ya wwa ye viro bota, ye ben ngo mon shikot wo mwi. Elio ki si obe oke het papa, wabwa elio ki awi wu nzi anpye, mi anpye palata pe. Bele vika nan bo kreve wu nzi antwen. Vi bo tine nota le li to le nen, to le ontuya, to le ansalantye. Nous nous baissons le 13 février 2019. Et meilleur, c'est nous aïe ouindien. Achuez, mon mouan aïe, ma monissia, je finis, ouais, une guerre, c'est Bible, pierre. Allez, liquez, même, y'a ouindien, et liquez, même, y'a ouma, mouilou. Nous allons, un gomba libri, là, t'es à bord, t'es en go, et coué. Mais nous sommes quand on a quoi, on a y'a la main. Et moi, mon bois l'entier, mais moi, mon lab, mon lab, ben, on a yé. Ma sou l'eau qui au lobe au quai, que ma sou bé et bawe. Ou ben, nos programmes, yo, c'est les temps, maintenant, mais yé, mon yamé. Et ma météo, mon drou, ma coin bien gantier, nous y en outa, nous y en moi, nous y en paladi. Amen. Ba tata, pe ba maman, tout tangi, le cola na mi kandamine. Obandaki na nzembo na Bayuda nzembo na David lelo tozali le 13 février 2019 le 12 février 2019 mbotama ya papa ki solokele lukele lukelo Charles. Mwana ya liboso ya papa Simon Kimbangu. Tozali na kati ya 105e anniversaire. Tomibu kama na mitano oyo papa kisolokele. Atikaka kiti na ye abokonzi. Akite libiso awa na se na mboka nkamba Yerusalemi. Nde biso lelo lokto komi na le 13 mwana na biso akomi na mikolo mibale oya botami yango na soki toke na nzembo ya 111 ezali nzembo na kati na kosepela pamba te mbotama ya mwana na mukili mobimba to na kati ya mabota nyoso ezalaka na bosepeli. Na ekolo na biso na tango ya kala, mwana na yo soka ke libala, yo mama matoi na nzela, miso na nzela, oyo kite akukoti zemi. Yo mama oyali tranquille te, a nzambe na ngai, sunga mwana na pota bota na kimia. Mokola kobota mozo yo kabakri, lerba kopesa sangwa liboso te mwana wana aboti. Yo mamo bimi na libando ti maboko na likolo, nzambe na nga yongangi. Baninga bakobima na mbango bakanisi likambo te mwana kiti. Tala bosepeli. Ote mwana aboti na kimia, toji moto oya bakisami na kati na libota. Nde na ngo, lelo na biso ezali mawate ezali esengo. Pamba te, mokola lelo mwana na biso akomi na 2 jours. Yango na potoponi nzembo ya 111.
Bango na tango ya bayuda bazalaki na banzembo kaka 150. Oya ngana yo kimbangi se zangi motuya. Tosimba kaka nzembo aliboso na kati ya lingomboyo. Amakesi manungi ni. Misoki balobi na biso to tanga banzembo boni tokomi nango na yebite soki moto aliawa capable ya kupesa biso nombre banzembo tokomi nango na kati ya kimbangisi. Kata kimbangisi mabatata pe ba mama. Ndena ngolo yembo totangi. Na tango wana bayuda baki koyemba lokola biso toyoki banzembo awa. Bazalaki koyemba banzembo ya esengo. Ona kosepelisa tata Nzambe. Bazalaki pe na banzembo ya mawa. Ona kolelepa ya tata Nzambe soki bana pasi. Asunga bango. Balaki pe na banzembo ya kosenga. Tozwaki chapitre 11, verset 1 à 3. Kuna bazako loba na biso boye. Njete. Sobo tangi na livre français, yali mieux, yali éclairci. Njete o bakata. Etika la ndambo. Na mikole ya kakawana, e germeke, e pesa kabafe ya kitoko. Pamba te misisa ezali ya kukufa te. Njete wana nani? Njete wana Nkolo Yesu. Na milimo na ye sambo. Milimo sambo wana ndo totangi na esika oyo. Milimo sambo wana nde elobi boyo. Ya liboso molimo na Yawe. Ya mibale molimo na mayele. Ya misato molimo na bososoli. Ya mine molimo na toli. Ya mitano molimo na nguya. Ya motoba molimo na boyebi. Pe molimo ya botosi botosa Yawe. Njete. O misise katamite epesi lisu makasa kitoko. So kitoke na sis. Na sis kuna balobi na biso boy. Mem na yonangai moto na bonzoto. Bajiba nyama ya kanda. Basangisi na bibwele. Tome kakotanga. Na sise elobi boy. Nyama na yaule ekofanda elongo na mwana na pate. Pekoi akolala elongo na mwana na taba. Mwana na ngombe pe nkosi, pe nyama na mafuta bakozala elongo. Pe mwana moke na moto kokamba bango. Ba mama pe batata. Ingala wana ezali clair. Oso monaka esika koi. Avana na mwana meme. Nzo nango etamboli na biso na bokoko na biso balobaka boyi. Esika ebembe eyingeli nde esika bavotu bayingelaka. Esika ebembe eyingeli nzo esika bavotu bayingelaka. Bavotu na Lingala Kingombe na Kikongo ndemba mbemba. Toka nisabiso moko bavotu rango banani. O bayingeli likambo. Yonanga tata mama volontaire na mokola lelo tozali bavotu.
poto yingeli likambo na mboka nkamba. Mboka nkamba na sise pato tangi, ezali ba nyama wana te. Ezali nzobi soto vandia to sangane ya mabota na mabota ya mokili mobimba. Toyuko sangana na mboka nkamba. Mboka oyo esangisaka mabota ya mokili mobimba. Soki balobi tolo babandinga na biso awa talika momoko mosusu okoyoka na moninga ezali te. Mpo na nini toye na mboka oyo oyo esangisaka mabota. Nde mosala tosali yo na ngai tokomi eloko moko. Na yango yona ngai automatique to bengami ba volontaire tozali ba vautour oto yingeli likambo nde bakosenga na biso na yo okomamaka volontaire obengama volontaire kombo monene bapesa yo na ngai bankwaya luzololo lwa mbote bana na misala to na bolingo kitoko motune kopesa mela yo na ngai bankwaya ya luzololo lwa mbote. Oya yo misala wana osalaka wapi? Na tuni boye. Avant kota volontaire, nani yango ajaka convocation ya la police to ya la gendarmerie? E yiko kango nanda kwa lobi lelo soko telemi oke kota volontaire te bako kanga yo. Convocation na ba lobi, il faut au quota volontaire. Nani yango katikati na biso. Soki moto andengo na zali, o ba pesa kayo convocation, on au quota volontaire, banda lelo, bato na kisasa bomo na papa ndangi tenga na quota ka volontaire na volonté na ngai te, pona ba yaki kukanga ngai. Na lobi boy pona nini. Ezali mawa, obengami volontaire ye papa ki soloke le volontaire ya yambo na kati na lingombo oyo pamba te azalaki très social papa ki soloke azalaki très social azalaki na bolingo moko ya bokabwanite ndako abamfuma longo nyonso tango tozokola même na mikolo eleki soko ke pe ya papa mfuma long avant bimati ndio kenda kolia obuti wapi na uti Brazzaville kenana ni kolia nda kwa papa kisolokele na nkamba wa papa mfuma mbanza olebilia ya wate ata mokolo moko pase baki na susi ya bato baki posa ya bato. Me yonanga mama volontaire, tata volontaire. Papa ki soloke la saliba sacrifice ya minene minene pona lingombo yoko maboyi. Yonanga ima volontaire totikali kosale la ki volontaria na biso ndenge nini. Nga mamu nisea soki tongo itani na mokola lendi. Na libondeli ya boso na bonde la kaboyi nzambe opesi biso mokolo mwaye ya lendi ezali mokolo pesaka na ba volontaire mokili mobimba belela ngonga na kati ya motema mwana nyonso ya volontaire to mata plateau de 15 ans to sala mosala na yo yo volontaire lendi oyebi mokolo wana te bikateli oyebi te nyonso ezoleka
ba préparatif à nini nini o yebite. Na koloba wa ba konja ba volontaire à Brazzaville ozaliao. Na liste na yebite to koko leka 300 ou 200 to koki ko leka. Yaka mokola lundi na se anzete na biso otanga ba volontaire boni ba yakaka. Otanga ba volontaire boni ba yakaka. Na 200 300 ana soki bate ba leki mingi ba li 30. Toko sala musala wana ndengini. Osali na yo 5 ans, 2, 3 ans, 5 ans, 10 ans. Okoma kankamba na data le 12 février te. Opona na yo ba fête mususu, mikolo mususu. Yangona na tuni to sale la ki volontariat na biso na tango nini. Soki to zongi na bisika to zo zonga, ba chef de poule, ba kambi, bolo bate mama wana te biso boye, et sa ye 11, ete ya biso. Ete ya biso ba mama ba tata volontaire, to zonge la kosala mosalo yo, na ndenge papa ki soloke la bandaka yango. Olo ba boy mama monisi alobi boye. Nani ba kenda ki kope sa convocation. Ya la police. To ya la gendarmerie. Oye loba kite. Mokola lele fo kena kokota volontaire. Ikambo toko kena nangu. Esa leli na yo nangayi. To silisi na mokanda ya Isaya. To leki na mokanda ya Baloma. Na Baloma totangaki vers chapitre 13 verset 11 à 12. Kuna bazako loba na biso nini? Koya na mokolo na nkolo. Na bongo bososola tango ete ejali tango na kolongwa na pongi po ete kobika ebelemi na biso sasapi koleka na tango wana tondimaki butu ewumeli tango molayi tongo elingi kotana boye tolongola misala na molili pe tolata bilamba na basoda na moi. Na bandi lingala pe na kacha Biblia o yali clair. Oto yeba te tango to ndimaki Nzambe, ezali susu lokola tango to zana ngwa ya lelote. Bazo la musayo nanga na pongi, tolala lisusu te. Tola mukaba tata na ba mama. Ya lobi butu ate umeli tango molayi, tongo ekosuka suka kaka etana. Tolongwa na misala mabe. Soki tomoni mate ute bandeli. Ba lobi na biso toto samobe kwa yambo. Toti kaba Nzambe mususu. Tobe taka tolo na Nzambe moko akela yonangai. Misala ya mabe, totika. To yena wana n'exode. To yena Isaya. Ba la musu yonanga volontaire na pongi. To lala lisusu te, to tele mato sala. Ba mpoya luzolo lulambote pona nini. Bazo la musa biso. To tika. Lokola te bako yenge seke biso na kata ki yungulu boye. Pamba te ki volontari on bino bomono. Soko ke ko loba kaka na moto o bino bwana ye. Mama yo kota volontari te. Mingi ba boya ango. Wanezali lisanga ya bato na mbongo. Na kokate. Me yo nanga ye to ndima. To lapindai. Poche ya papa. To kosale la papa.
Et ce que vendit plus à Nyonso, dans Ali Batambongo, volonté. Et l'outil volonté. Oui, je vois qu'on a quatre ans d'accord, pas de bon et l'obacate. Mais ce qui va se passer, et quatre éditeurs, papa, Sengi, d'ailleurs, Kalato Benga qui a un poche à papa. Papa directeur a continué à téléphoner à moi, moi. Message pour l'équipe, tout ça, l'élite, tout vous qui si, papa Ndai, Ndangi, Naye Moka Kokokate, Nzobiso Mapinga. Poche à papa. Les cambons appellent salami, papa sepeli, ma pambolez au côté d'Anabiso. Ah, on va le bito longola, Misalamabe Angonini. Biloka Bokoko. Biloko toko zwana mindele. Yangona na lobi to zangi ko banga nzambe na biso. Biso na Brazzaville mikili nyoso misato. Ba pesi motu ya lingomba mabonde li a vendredi. Papa président du collège. Papa bengi ya tuni. Na tina musute pote to tubela. Papa mokonza bula bengi ya tuni alobita papa. Puna bambuta boni bapesi biloko. O bango basale laka. Papa président college na yipte li lobazongi saki. Na koko lobango ate. Ni balemi sato te, petel ka moko. Réponse apesa saki na papa. Papa lobi na ye boye. Oya yi ko pesa biloko bo yamba ye. Ba ye ba bo yi ko pesa bo tika bango. Yonanga volontaire. Bandan kengi longi selo pasteur. Na ba référent. Avato matankamba. Nana petwami. Toyibite na kena mboka ya bule. Toti kanani bandimi, yuse bana grade te. Yonangai motu ya lingomba. Nani apetwami avant abutambo kankamba. Tozo saleleka na kacha bosoto. Tozangi kobanga kanda ya tatanzambi. Toko salele na kacha bosoto. Pamba teto bombi mabena biso. Tomoni ango eloka motu ya. On a le vite zana l'automate. Oko zwane loko moko te. So ki papa zon la dako bonde la biso le lo. To longo la makamba mabe. To la tabilamba na moyi ya basoda. Papa ko boya pert. Ana ma wana biso. Papa boyi pert. Na ba pasi to zako mona. Lelo bato mosusu ba yaka ba zwa bisika na biso. Tokomi kotale na bango bazo sepela. Biso tokomi. Bato yo yo. To keko sepeli sa satan. Eko sala ye malamu te. Ana regre. Yango na chile la lobie. Botika tokomi na tango ya suka. Na lingina sala likambo. Onani mokili mobimba. E sala yango te. Ye mokolo mokili motazana likambo wana. Mepona yo sepela na ye longo. Tubela. Tika. Nakanisi mwa moke tozalaki nango yango wana tozala bana bolingo mibeko pe misala tosisi bona komba tata mwana pe molimo centre. Amen. Na komba tata mwana pe tata molimo centre. Lelo ezali mokolo ma misato le 13 février 2019. Nous allons continuer à célébrer Milulu Nabiso, le 105e anniversaire ya Mbotama ya Nzambe Nabiso, papa qui se loquait, le loquait, le Charles Daniel. Nenge Tolobaki depuis Lobi, Ye Azali, Mwana ya Yambo, Mwana ya Liboso, ya papa Simo Kimbangu, ya mama Mwilu. Azali le premier volontaire
Kimbanguiste. C'est pour cette raison que la fête du 12 février est dédiée au groupe de volontaires kimbanguistes. Depuis l'Obi, tous allés pour l'Andamatei, pour Namokolomalelo, Moutatei Bisso, les allés maman, Monicia Joséphine, Yé Azali Diakones, maman Selo Kuna na Brazzaville. A Tanglibiso Mikanda Mine, A Tanglibiso Nzembo Yabayuda 111, premier verset, qui na troisième verset. Ayeko Tanglabiso Mibeko na Exode 20, 1 à 17. Azumi Kandami Balé, Atangina Esaïe, chapitre 11, verset 1 à 2, à sauter, Akina, 6e verset. Et à Soukisi, na Mukandama Romain, chapitre 13, verset 11 à 12. Oyo toyoki, to simba, to salela mokolia suka, to koka kobika. Sambo zamfumo etu Yesu Kristo zola kanzambi wasidito yeuntwa dia mwanda velela pika kalanga yetu tuka kwa yelevu se mwane mwanda velela amen na kombwa tata mwana pe tata muli mo santo tolanda ki matei na biso mama selo ndo atei biso Bandela qui n'a pas besoin de Bayuda, à Kena Mibeko, Mikana na Yasuka, Toyoki, Tobomba, Tosarela, Pona Mokolowana, Tobika. Yasolo, Toyaki na fête, Yambotama, Papa qui solo kele. Tango, Papa qui solo kele, Potamine denge Zarakanawa, Bokok. Yara retourna tata ou pesicombo nini. Pesicombo qui solo kele. Oye bunga et monani. Oto bungisaka lelo yango tuzanao. Nini to bungisaka? Batata balubi tuto sala makasi. Tozong la place na biso ya liboso. Elaxike to bungisa kayango. Melelo ye monani.
bakoko bandimaki na bango pesi kombo kisolokele. Me koko na ya kozala pe na kombo te. Na makasi ba pesi bango. Moko ya famille kombo na Izaki Bitombo. Kokola ya papa kulu tutangwa yoki kombo Bitombo aza kosepela na ngote. Wana koko ya mboka. Me ya kisolokele lakisike tine zali. Tobungisaka likambo wana. Lelo emonani. Likambo nini? Likambo ya tata Nzambe. Bazongisiki biso yango. Yango ezalaki papa baza koloba. Tosala makasi. Tolonga na etumba. Kosepele kozala. Kadi tore. Elakisike tore kipere. Oya na mfumo mbanza. Dialungana. Ekokisami. Oye loba maka. Oye bunga kake toko rekipere tozi yango. Famille balobi ah pesa pe kombo ata koko na yemokama pesi kombo mawawa ya misatu papa mfumo alo papa dyange na kuntima tangwa botami toujours famille ya kutuna kombo ni no pesi o kombo to pesi dyange na kuntima ah kombo na yeza ka compliqué. Il a sinini. Oyo na yoki ek nangaye na motema. Oyo yoki ek nangaye na motema. Ah. Bo ata koko na ye moko ya famille ko pesa komo te. Bango moko na makasi. Ba pesi komo nkukulu. Do bango ba misa tuso bakutani. Papa Kuruntu was also a bitombo. Fumambanza to Markle, Mawau. Oyena Papa Fumalong, Kukuru, Bangonios, Bakufina Bangos. Don't you look a kilo? Kukuru Munene. C'est vrai, Mosala pesa Munene. Salata Tanzambeba Pesaki is a Munene. He likes a chance and abuse. Tango is a yabiso. To sepela. Bango maki. Tango bazaki on a 5 mois. Batei, batei, batei. Laxi negeto bonde la. Bonde la tongo. Bonde la bangonga. Soare na poko. Babeko pebo tikate. Tozo landa makamonyon son de yengeza koleka. Position batikela ki bisu yangwa na ekolongi sa bisu. Sirtu mbote ya soare ezanga kate. Nyon soana ezo mema bisu na esika ya malamu. Tuye banike tuzaki ba na batata na biso ba laksi biso nzela ya sol tosimba likambwana mingi mingi papa mfumo alongo azo pose question na oyo basimbisi na oyo bapesi libela nani aleki biso nyonso tozoloba ete oyo bapesi libela ya kusimbisa lobi lobi kule na iloko ayo kozwa kenao. Otikali maboko pamba. Me oya libela azwi na ye. Muto kutungisa ye azalite. Makamu nyonso akosala. Mutupeko yo kutuna ye azalite. Nde biso wana. La sike ewe bombana lelo yo
et mon ami, te récupérer, toujours. Yango, maté, toujours, ma papa, kokanina kombo, ya papa mfumalon, et kei na motema. To yuki, to bomba, to sale. To zali ko kende. Musala pe zali ko salam. To lala le sous pongite. To tele malibela. Batan oye le kaki. Tata, mama, babouti mouan. Tele makate. À mon akate, toujours à Zotikaye na porte en Dako, na Libanda. Bangosu bake bilangler bakozonga, kouti yewan. Fongolinda kote nandako, pese biloka kulia. Bongo mkolowana, tatamoko abimeli moana wana. Ah! Naye kotala yo ba mama bake bake zamba ngai na mona kate na tele makate oh mona kate o tele makate ah bongo fungula isa wana batinga ngona likolo oh telema mona telema. Fongola misu, fongoli misu, fongoli ndaku, bakoti balena bam. Suri basisi babimi libanda. Tatawana kolobana ye, vanda, yipa vandi. Kanga misu, ike libela. Tamuntu akenaye. Yami bale. Tant que je ne suis pas en train de faire, je ne suis pas en train de faire. Mais je suis en deuxième jour, tatawanaïe. Ah, je suis en train de faire. Télémat, Fongola misa, Fongola misa. Bah, Fongola, je continue à faire en train de Tango bale basisi, babimi libanda. Vanda, tatawana vandi. Kanga misu, akangi misu. Tikalangana ke ilobi lususu. Deuxième fois ilobi, monani. Tango baboti bayeba lobi, oh. Ndako yunani afongola kango, biloko to tikaka baleaka yango. Mwana lobi, tata moko muta yaka. Soki, alubi ngana, na telema, na telemi. Mwana pe na telemi. Soki, alubi ngana, na fongola misu, na fongoli misu. Kozo fongola, to kote nandaku tole. Soki to sirisi, to bimi libanda. Soki alinga kenda koloba nanga, Navanda, Navandi, Libela. Soya ubi nakanga misu, nakangi misu. Na kumona lisusu te. Tata mama balubi, Mbalo yu suki ya zongi, alubi telema, telema Libela. Fongola misu, ufongoli misu. Buhuli ya nabino, makamini yusu kukusana. Kasi. Suki ibo bimili banda. Pesu yu nzela, akini na hii, atarubi vanda kwa vanda te. Oyoki? Suki ya rubi kangamisu kwa kangamisu te. Oyoki? Bon, troisième jour, bango bakebi langa baboti, tatawana mpea hii. Rubi na hii telema, tatawana telema. Fongola misu, fongoli misu. Bakoti na bango bale esili, babimi libanda. Sikoyo tatawana rubina, vanda,
na kovanda lisusute. I, vanda na kovanda lisute. Malamo vana, vanda te. Kanga misu, na kanga susu misute. Ah, mwana bapesi mayele, tata wana alembi, akei. Tango baboti baye, ba monike, mwana kotelema, misu efungama, bazoko solola makamu nyoso. Atika la bongo, baboti basepe laki. Bisope, bana tata simo kimbangu. Soki balubi na biso tovanda, tovanda lisusu te. Kanga misu, kanga lisusu misu te. Kokosama lisusu te. Po soki to, baby si musala, c'est fini, to perdre. Biso balubi na biso, avant to longa, yelu selemi tongama. To yeko sala misala. Nambula to yaka mbala moko. Ah, il s'agit de la volonté de rejoindre les ressources en 2020. Il y a 2020, 2021, comme il y a eu un peu de temps. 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 Potolonga misalo tuzanango tuzowe la libanda chinsani na bilo kadu pona lelo tosilisi na kombwa tata mwana pe tata mwalimu santo amen munazola kongese ye mwana tata mwanda velela bika twatonda mvuvu myasedie to tata mwanda velela mikautweni mulukya unu munazola kongese ye mwana tata mwanda velela mungumbwa se ye mwana Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, nous sommes donc à la troisième partie du programme de ce mercredi 13 février 2019. Vous voyez donc de suivre en intégralité le message du chef spirituel qui a sanctionné la deuxième partie du culte. Eh bien, nous allons donc assister à la sortie du culte des fidèles Kimbangui, ainsi que du chef spirituel, ainsi qu'au défilé de la remise des cadeaux des groupes des volontaires kimbanguistes. Ces derniers vont également défiler tour à tour à travers leur république, leur ville, leur commune, leur section, ainsi que leur province. Comme vous le savez, cette troisième partie du culte serait aussi soldée par le remerciement de la famille sainte, ainsi que précisément de la conseillère directe du chef spirituel, maman Suzanne Kouakia, qui traque derrière elle les membres de la famille biologique de sa divinité Simon Kimbangu Tianga, une façon donc de souhaiter une bonne fête du 12 février 2019 au chef spirituel. Comme vous comprenez, c'est la famille. Et donc, cette cérémonie sera animée par la grande fanfare et Kimbangui, c'est sainte de Kamba. Et bien, donc, ce sont donc les trois grandes étapes de cette partie, de cette troisième partie du culte du programme de ce mercredi 13 février 2019. Sans plus tarder, mesdames et messieurs, nous vous invitons à suivre en première partie la sortie du culte des fidèles kimbanguistes. Suivez.
Papa oye. Oye. Papa oye. Papa Kouloute oye.
Thank you.
ngai maman Micheline to wuti na pole ya bombo en tout cas to ane singo makasi pour matin na fête na le 12 février et singo zali makasi mbote ma papa ki solokeli to ane singo makasi en tout cas fête ezali ko leka bien ambiance ezali pamba tete to ane singo makasi tinsa ne peza ko leka to komina ngonga moko to leka na défilé siko to komina era ko sala tinsa ne pona tina botongi. Il y a un peu de temps, il y a animation, et il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. En tout cas, mbala ya sima bo sala makasi ba volontaire bo tele ma ebele pamba te to ya ko soutenir papa biso zali poche ya papa biso ne to ko soutenir papa bo ya mingi pe mbala ya sima na 2020 to ya ebele to tonda penza. Kombo na ngai mama ba meniki o mami bitumbu touti na pula ya nyangara bandale. Pasi moki mbango kianga ni yemda pesa ibiso dati wana. Pamba te, papa kisoke lukelo Charles Daniel azaki premier volontaire. Yango tuyebela kiyango. Toko longa, toko sepela. Batu muke, papa nengazo bate kali. Kantite te me, kalite. Bona kalite oto ye, donc bino moka bomoni deja. Wane zali, wane jan impa. Deze impa yosa lobi. Donc fete ya kitoko makasi. Ngayi koma nanga mama Menda Louise. Na zali coordinatrice na kati ya ville ya Pointe Noire na République du Congo Brazzaville. Vraiment tozana esengo epelé. Fête esali réussite monene. Malgré to yi mingi te mais boyo to yi ya moke kaka. Vraiment ezo lakisati ni qualité wana eyé. En tout cas, fête depuis lobby to koti na fête mululu eleka ki bien avec éclat. Donc to sali ban sinsani to sali défilé to bandaki même ko sala sinsani lobby en sinsani yango niyo ezo continuer ti lelo ba animation ezali vraiment to zana ko sepela pona nini surtout to yi ko fete le 12 février 2019 eza motama ya nzambe na biso papa ki solekele lukelo Charles Daniel ni ye kaka pe ba bengi premier volontaire donc biso tozana simana ye tozo landa ye tozo sala mosala oya tikela biso donc vraiment tozana esengo ebele kombo na ngai papa Mbaki Mabiemba Serge na uti na France na paroisse pilote ya Saint-Ouen et esengo na ngai kokoma awa ezali na libengami ya papa mokonza boule pote na mbule leki ba volontaire ba laiki mingite ya on a décidé ki na ya pour représenter groupe nanga a wana nkamba na mokolo alelo et tozali biso misatu na délégation na biso tozali na mama Fifi et puis na mama Jeanne Mafuta mama zali numéro 2 ya groupe na biso mbote mingi mama Tetis komo na ngai ezali mama Luyola Nzuzi Fifi nazali secrétaire ya groupe de volontaires ya paroisse ya Paris Saint-Ouen, paroisse pilote de l'Europe. Donc, il faut préciser que c'est une paroisse à maman. Maman Marie, Mouili. Na kati ya groupe Nabiso, il y a des volontaires, il y a Saint-Ouen. Le groupe est un groupe à l'Iboso et Salaman en Europe. Ne bandeli, tout le monde est un malamou. Mais tant que tu as un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a Keba Keba. Mais, na kati ya Saint-Ouen, groupe de volontaires, et Zali Kosala. Ata tout ce qu'elle est sous Mingi Teme, tout Zali Kosala. Amen.
Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, ainsi donc prend fin la deuxième journée consécutive des festivités du 12 février 2019. Nous vous rappelons que l'Église kimbanguiste à travers le monde célèbre son 5e anniversaire de la naissance de sa grandeur dans les Charles Kisolokele Lukelu. Les festivités au cours de cette deuxième journée ont commencé bel et bien à 9h, heure locale de la cité Saint-Okamba, et se sont clôturées à 18h juste. Comme vous le constatez, cette deuxième journée s'est clôturée par une ambiance festive, une ambiance totale qui a eu comme point de chute devant la résidence officielle du chef spirituel où sa divinité Simon Kimbangu a fait donc son entrée. Et il est grand donc temps de vous dire que le prochain rendez-vous est fixé pour demain, jeudi 14 février 2019, et cela pour le compte de la troisième et la dernière journée des festivités du 12 février 2019. On ne peut que vous dire merci de nous avoir suivis. Merci de votre sincère fidélité pour suivre les programmes de la radio-télévision kimbanguiste. On se retrouve donc demain pour une nouvelle programmation des séries d'activités ici à la CCN de Kamba. Merci beaucoup, au revoir et à demain.